Lusako na bandeko banso oyo bokolanda lolaka ya bomba lokole ekambamaka na bataillon mbuza mabe toyawa mpona kopesa bino basango ya mboka na bandako na bino epi topesi bino poko elamu bipai biso bozwami topesi mbote na biso na bandeko oyo basutenaka lolaka ya bomba lokole oyo bapesaka biso baabone longonya na bino mingi bipai biso bozali tobosani pete bandeko oyo bakotaka na lolaka ya bomba lokole me basabonaka te ezali makambo ya mboka tosangana elongo soki bosalaki nano te bokoka kosala po ete radio ya bomba lokole koka koyoka na mokili mobimba pe bomona misala oyo tosalaka awa bino pe boparticipe bopesa basuggestion na bino donc topesi bino baso longonya mingi na pokwa ya lelo tobosani te mbote na biso ekei epai ya bamapinga na biso bazali na Nord Kivu kuna oyo bazali kobeta monguna po ete ata eteni ya mabele na biso moko ekoka kokenda te pesi bango longonya mingi na mosala monene bazali kosala yango tozali kosenga na bakongole banso bozala nsima ya mapinga na biso po ete bakoka kokenda liboso bakoka pe kosilisa makambo oyo po ete mboka na biso ekoka kozwa kimia bandeko babolingo nakanisi ke bino banso bozali kolanda makambo oyo tozali koyoka yango parci par-là que communauté internationale ezali kokondane Congo balobi o bakongolais bakomi xénophobe na makambo oyo elekaki lobi na Kinshasa oyebi soki obetaka mwana mikolo miso mokolo mosusu mwana kotomboka soki azwi mbeli akoki kotia yo yango makambo ezali koleka na kati ya mboka na biso me tango bana mboka balingi kotelema po ete bakoka kose défendre na agression rwando-ougandaise bacommunauté internationale oyo bakotisa barwandais na baougandais na mboka na biso babandi kosoutenir bango babosani ete Congo esi perdre plus de 20 millions de Congolais oyo bakufi na espace ya 25 ans. Il faut bazala kaka méchant pona koloba makambo oyo. Rwanda ezali wana atan sanction moko depuis babanda koboma ba Congolais sanction moko ekoyaka te. Condamnation toyokaka yango te. Mosala na bango bazali wana kotinda Rwanda abomaka ba Congolais po ete bango ba profitaka na minere na biso. C'est simple que ça. Yango, je m'adresse à la communauté internationale en tant qu'un Congolais qui a aussi perdu ses proches dans cette guerre injuste, qui a fait plus de 20 millions de Congolais tués à l'espace de 25 ans. Aujourd'hui, qu'est-ce que nous constatons? Les mêmes communautés internationales qui ont armé le Rwanda et l'Ouganda d'envahir notre pays par la complicité de l'ancien président des États-Unis, Bill Clinton, démocrate. C'est quand même honteux de voir les mêmes communautés internationales de condamner le peuple congolais qui ont fait que se défendre avant que les Rwandais puissent encore les terminer. C'est ça nous disons. Avant de balayer devant la porte de l'autre, les Congolais vous demandent de balayer d'abord devant vos portes. Le Rwanda et l'Ouganda ont commis un génocide sans précédent au Congo et soi-disant la communauté internationale reste impuissante sans condamnation ni sanction.
Les Congolais n'ont pas peur de vos menaces. Le Congo veut tout simplement se défendre contre l'agression rwando-ougandaise. À cet effet, nous disons ceci. Quand la Russie a envahi l'Ukraine, nous avons vu une palette de sanctions contre la Russie. Les autres disaient même que la Russie a commis un génocide à l'Ukraine. Ces deux poids, ces deux mesures, nous les Congolais, nous ne pouvons pas accepter ça. Nous sommes un pays indépendant, nous sommes un pays souverain. Si un pays nous attaque, nous avons l'obligation de se défendre. C'est simple que ça. Bandeko babolingo nakanisi ke bino banso bolandaki ndenge communauté internationale ezali ko menacer Congo. Balobi o ba Congolais ba komi ba xénophobe. Monsieur, les Congolais, ils ne sont pas les animaux. Ça fait combien de temps que la guerre a dure? Ça fait combien de temps Kagame avec Museveni tue le peuple congolais? Ils ont eu même l'audace de se battre dans les territoires congolais, à Kisangani. Ils ont tué plus de 1 million de Congolais à Kisangani. Qu'est-ce que la communauté internationale a dit? Rien. Nous ne reculons pas. Nous allons continuer à nous protéger parce que les Rwandais veulent disparaître le Congo dans l'espace du monde. Nous vous demandons de réfléchir un peu deux fois. Nous savons que vous avez une force onusienne qui est au Congo et cette force est impuissante. Ils ne font pas leur mission. Leur mission, c'est de voler les minéraux du Congo. Et c'est pour cela que les Congolais ont le droit de se défendre. Je crois que c'est simple que ça, comme je dis. Bandekoba bolingo, yango, to sengi na bino ete tozala prudent. Parce que Rwanda, mikolo miso amibimisaka kaka victime. Rwanda azoboma bato, Rwanda aza kosala makambo nyonso ya mabe, mais communauté internationale ezali ko soutenir bango. Pona nini? Parce que Rwanda na Uganda bango nde bato bayibelaka bango ba minere po ete bakende kopesaka bango. Yango tosengi na bana mboka banso tozala vigilant kaka ndenge na lobi nakanisi ke mbala oyo Rwanda koleka biso mayele te. Soutien na bango ya communauté internationale nakanisi ke bino banso babandi koyoka ndenge babandi ko proférer ba menace na bango. Ebangisa bino te. Tumoni na Ukraine awa Russie et envahi Ukraine. Tala ndenge ba sanction ekwe contre Russie. Tala ba condamnation. Ba komiti koloba ete la Russie a commis un génocide à l'Ukraine. Mais epai na biso bato ba kufi ebele koleka Ukraine, ba communauté internationale oyo ba fandi baza koloba eloko moko te. Tango Congolais lingi kaka kosola, voilà bango na babandi kosala ba menace na bango. Mais c'est ça que nous disons, c'est vous qui poussez les Africains aux mains des Russes. Pe kozala ndenge wana parce que bato ya communauté internationale oyo babanga kaka muto aza na makasi. Ba partenariat oyo tosala na bino ça fait des siècles et des siècles. Eloko moko osala na Afrique te, mosala na bino kotinda bato mosusu baya liso ba ko coloniser un autre pays africain comme l'Ouganda et le Rwanda colonisent le Congo. Makambo ane ko sila bientôt. Yango to sengi na bana mboka tozala biso banso elongo to bunda ezali mboka na biso tokolonga. Tozali ko kebisa na bato lokola ba Mate Fayulu. Mate Fayulu biso banso tozali kolobawa tozwaki ba problème na ba famille na biso pona ye. Mais Mate Fayulu aye ko sala virage na 90 degrés akei na Kingakati akei ko kitisa Hippolyte Kanambe Pantalo o ya azalaki koloba ke
Félix Tshilombo azali kokitisa Hippolyte Kanambe pantalon. C'est quand même désolant. Na bato yo tozali kobenga bango ba opposant na mboka na biso oke ezali kaka ba opposant économique. Mate falu ye wana ke miteka mate falu ke kosanga na Hippolyte Kanambe matata ponyo oyo Rwandais bato baso bayebi ye na ba Moïse Katumbi bake kosala bloc na bango oya ba étranger. Soko tango tokoloba balobi baza kosala xénophobie. Bino boye na mboka bato, il faut quand même respecter ba loi wana. Bitumba ezali koleka na este ya mboka bato ya eside babandi ko critiquer ba mapinga. Bato ya eside babandi ko soutenir ba Rwandais. Yango tozali kosenga na bakonzi ya mboka. Soki M23 ezali wana c'est grâce à moto azali na kinga kati o babengi Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe ye motasala M23. Kokotisa ba Rwandais na mboka na biso. Ba généraux nyonso oyo bino bomonaka o boyoka ke bazali na armée na biso, ce sont tous des membres du M23 na ba ministre bazali wana. Bande ko mosusu toyoki bango balobi o motasala ba accord na ba M23 ezali Félix Tshilombo. Mais na kanisi ki bino bozali ko vivre na monde route. Soko boye ba kate motasigna ba accord oya ba M23 ezali ancien ministre ya occupation oto bengi Mozito na Remo Tshibanda moto ya PPRD. Soko boye ba kate. Mais tolandi lisusu a moto yo terroriste ba bengi Willy Ngoma. Bozali kolekisa ye na baitando na bino. Pe azali kokosa. Willy Ngoma bimaki période moko walobi o asali soko mouvement de salut public. To telemelaki ana lolaka ya bomba lokole. To yebisi Willy Ngoma to yebi oza tout simplement moto ya M23. Akimi. Tala yele loyo. Azali major soko colonel major ya M23 terroriste. Wazali ko boma bana mboka pe azu kombo ya Ngoma amiti yango na nzoto na ye po bato bakanisa kazali mokongo. Ok non, c'est un Tutsi rwandais. Bande ko tozala prudent. Tosala très attention. Yango pe tozali ko senga na Félix Tshilombo. Piège moko ezali ko salema na côté ya communauté de l'Afrique de l'Est. Ezali bakor cadre oyo Addis Abeba oyo premier ministre anglais ayaki kolamusa yango et puis akosi communauté internationale alobi azozongisa ba réfugiés oyo bazalaka epai na ye bazali ba illégaux bakenda na Rwanda. Ye Rwanda aza na mabere ya koyamba toute une communauté ya ba réfugiés. Ezali tout simplement bakor cadre oya Addis Abeba oyo balobaki ke Congo il faut la zone neutre, c'est-à-dire moto nyonso akoya akoti nde yango balingaki kosala. Et puis ezali ko continuer tozali ko kebisa na Félix Tshilombo asala attention na président ya Kenya aza Tutsi azali wana azali kosala mosala ya Kagame. Kagame alobi ya koya te bango mo balobi o Kagame ko fanda wate mais bango bazali kosala misala pona Kagame. Keba toyoki ke bazali koloba ete bakokotisa basoda na communauté Afrique de l'Est po baya kotia kimia na este ya mboka lokuta baza koluka seulement bakokisa accord cadre oyo Addis Abeba oyo ezali koloba zone neutre bakokota wana ba communauté internationale bango bato bazali ko soutenir bango tokoyebisa bino so koyebaka te depuis kala communauté internationale eloba bakosala este ya Congo ekoma capitale économique na bango. Bazolinga basala nyonso bakotonga mboka kote wana Congolais moko kotia makolo kuna te. Yango tozali kokebisa na Tshilombo na ba Congolais baso bofungola miso tozali toujours na kati ya likama mais tozali ko avertir bino déjà na kanisi ke basi basali nyonso bazali kolonga te balingi baleka na vitesse supérieure sikoyo bakokutana na biso. Tokeba. Yango tozali kosenga
na Félix Tshilombo po ete makambo oyo ekoka kosila. M23 moto oyo asala M23 aza mosika te, ye wana azali na kingaka te. Hippolyte Kanambe alias Kabila moto ya bomisa Mamadou Ndala, colonel Mamadou Ndala, molimo ne pe manakimia abundaki po na mboka. Mbuza Mabe, general Mbuza Mabe akufaki po na ekolo po na makambo ya Hippolyte Kanambe oyo afandi na kingaka te. General Bauma ye pe azongisaki molimo na mosala munene oyo basalaki po ete ate eteni ya mabe na biso kwa kokenda te. Moto asalaki mabe wana nyonso abomaki ba general na ba colonel wana ezali Hippolyte Kanambe oyo aza na kingaka te. Yango tozali kosenga na Tshilombo po ete makambo oyo ekoka kosila. Bafandaka na nyoka na ndako te sino koswa yo. Toza kosenga na yo kanga Hippolyte Kanambe yo komona makambo tu ekosila na ba accompagnateur na bango comme ba Mate Fayulu abungi njela azali kokende pa ba Rwandais. Nakanisi ke bandeko maloba oyo ekokoya toujours na matoi na bato bayokaka. Yango tozali kosenga na bino ba communauté internationale basi ba pousser biso vers la Russie. To telema to benga Russie po ete to silisa makambo mbala moko. Ezali makambo asoni te. Bandeko baso ya Afrique bazali kokenda kuna. Pourquoi pas nous? Biso kuto tozali occupé, bandeko wana bazali na bango occupé te. To sangana longo po ete to kwa kosilisa makambo na mboka na biso. Nakanisi ke to kolonga bitumbo yo bankoko bazali na biso. Botikala malamu na mabota mabino poko elamu to tombeli bino matondo mingi bozala toujours branché na kati ya lolaka ya bomba lokole oyo kamba makana bataillon Mbuza Mabe to pesi bino matondo mingi. Merci.